Soki naloba verite, nga namona Ferre on dirait azo douter na ye moko. Eh, ako arena na kutu nga fala kei ka sommet. Eh, ngai selon nga, otuni ngai te. Eh, nga selon ngai, fallait kaka attaquer no Parc des Princes. Ferre. Eh, nga pa na nga. Po baza na tembe na Fally, to marcher to marcher ba mote. Okay. Ozo comprendre? Na nga kota trop na ba débat musique te po mais aza mutu na nga otuni nga pe ba question forme pe tambola na ndule tika tolobaka. Ozo comprendre? Baza na débat na Fally. Fally azo atteindre déjà na ba stade de France. Donc il fallait beta Parc des Princes. Na yebi te so azo hésiter nini po ba Gaulois bakoya. Eza tembe, tembe yaka bongo. Bato bakoyaka na curiosité. Ala ba nzembo na bien. Selon nga. Accord Arena c'est bien. Loka tie déjà date. Soka longo wana signé ka Parc des Princes. Ah. Eh, soka longo 60 000 abeti Parc des Princes ere mpepa na Parc des Princes bamo Stade de France. Bato bakoya. Hein? Atika ko hésiter. Aza na voix kitoko, depuis la yembaka bien. Oyo nga jour na comprendre que faire faire aza ndulma na danger qu'un jour yango bato ba minimisaka ye. Totika temps na temps. Oyebi mingi jour mosusu napema kala nayoka nzembo ya 100 kilo eh? Napema nga moko na tranquillité nayoka nde de poule ayemba nzembo ya 100 kilo est ce que na comprendre ke na mama aza grand na champ eh, de poule aza na banzembo mosusu akitisa no esprit akitisa esprit akitisa ma esprit apema ma médite na esprit ngoto. Omoni le pour ntina suka nango aza na choix te fa beta Stade de France wana. Oh. Mais oui. Obligatoire. Eza obligé. Eza obligé, fallait abeti yango déjà. Ati yango déjà boya otikala likambo nini. Oh marché ba moyo, oyebi te ke Fally na Ferre, oyebi te ke Fally na Ferre baka na tembe. Na ndule. Sûr mais aza obligé to asala nyonso Fally. Te, faut Stade de France nde sommet. Stade de France nde sommet na France. Soki abeti Stade de France te, okanga eloko na biso. Moi je fais so abeti Stade de France te. Tomokola, tomokoma ba père. Un jour soki guerre na ye na Fally esili, Fally a rappeler kaka na gagné on abeta Stade de France. OK. Donc Ferre aza obligé. Aza obligé. Faut beta Stade de France. Faut beta Stade de France. Soki esenga ba bibende, faut sala tout abeta Stade de France. Po soki atikali na bi wana donc ya lokwa Fally a gagner na vie na ye, etikali na mutu. Donc rien possible faire. Eza possible na mandula ya bongo. Hein? Stade de France on a deux jours pour faire na l'autre. Oh mais fallait sala ngo. Ah. Mais pas osala ngo. OK. Oh. Na minute mutu kaka osala ngo eza Ferre. Na Wenge. Quand la vision rencontre le béton des rêves devient réalité. Bienvenue chez Thierry Bouda Construction TBC, votre partenaire de confiance pour tous vos projets de construction, maçonnerie, architecture, construction des ouvrages de génie civil, carrelage et bien plus encore. Dans les domaines des constructions expérimentées, TBC allié savoir-faire, précision et qualité pour bâtir l'avenir avec vous. Avec une équipe expérimentée et des réalisations solides, TBC vous garantit des ouvrages durables et modernes à la hauteur de vos ambitions. Nous sommes au numéro 38, avenue de la Victoire, commune de Kalamou, quartier Matongué, référence Bibi Play. Pour tout contact, appelez-nous au plus 32 466 249 007 plus 243 811 946 038. TBC, l'excellence prend forme entre nos mains. Solo la vérité chante enfant, toute la foule suit son essor. La vérité en écho résonne, avec Miguel Niema tout se donne. Très cher internaute, bonjour, bonsoir. Merci pour la confiance, la considération. Bonsoir, biso. Vous êtes belé, bolanda biso à travers le monde, à travers notre chaîne YouTube. Sur la Vérité Studio, chaîne YouTube Oyo et la Rabino ben faux en temps réel. Merci pour la confiance, la considération. Bonsoir, biso. Toi, ba concert est belé, na rate Europe, ni to travailler na bango. C'est pe bino boy. Toza na société, toza na barbecue, toza na album, toza na single, ko hésiter te contacter biso pour na promotion ba activité na bino. Nous la shooting photo professionnel, contacter biso, toi na studio eza disponible pour na ba shooting photo professionnel ya anniversaire, ya mariage, en mode famille, pour na album, non, pour na concert, shooting photo eza en place na studio na biso ya Sola Vérité. Studio. Tona ba événement na kati ya France. Tobosani te le mythe Koffi Olomide Mamasi le 13 décembre, samedi oyo, na kati ya Genève, donc na Arena Genève. Toinvite bandeko nyonso bazwi baplace te, bozwa baplace oyo, tokuta na Arena Genève avec le mythe Koffi Olomide. Boya tosepela, tobina, tovivre ambiance avec Mamasie Koffi Olomide. Mwana mboka, Son Excellence Monsieur l'Ambassadeur Gims aza na 5 concerts na Paris, La Défense Arena na esalama te. Azokoma histoire na décembre awa, le 19, le 20, le 21, le 22, na kati ya Paris, La Défense Arena. Bandeko no bazwi baplace te, bozwa baplace oyo, tosala fête avec mwana mboka Gims l'homme fort. Bagaulois, bozwa baplace na bino comme d'habitude. Toyebisi bino le 4 avril, le 4 avril, le Padre Ferre Gola na Bagaulois connexion. Le 4 avril, le Padre Ferre Gola na Bagladiator na Bagaulois connexion. Tolobi mingi te, mais connexion eza baconnexion ezomema le Padre na bagrande salle na kati ya Europe et puis na kati ya mokili. Mais connexion esalama le 4 avril, le Padre, Bagladiator, Bagaulois connexion. Merci mpona confiance na considération oyo bosala biso. Napesi mbote mpe joyeux Noël, bonne année na bandeko tu bolanda biso. Et puis na dédié émission oyo epai ya des millionnaires, les boss, les boss koya te, koya te ye moko na kati ya Lukapa, koya te ye moko na kati ya Lukapa, les millionnaires, les patrons na kati ya Lukapa, koya te ye moko na kati ya Lukapa. Na dédié émission epai na yo, millionnaire. Merci. Solo la vérité chante enfant, toute la foule suit son essor. La vérité en écho résonne, avec Miguel Niemba tout se donne. Fataki Mbala l'archevêque. Ouais. Joyeux Noël, bonjour. Bonjour Miguel. Ndeni. Nzambe abatela. Ouais, ça va, ça va. Japon toujours. Toujours Japon, toujours. Avant tobanda na Japon, nalingi opesa ba bon, osouhaiter ba joyeux Noël na bandeko oyo balingaka yo, na bana, na bandeko no to na fin de l'année, hein. Bon, napesi ba joyeuse fête na bato nyonso, bana na nga, na Rei, na Peri, na Play, na Damita, bandeko na nga tout. Bapetits tu bakomboka barei. Bakombola bango to euta na Rei. Bakombo na bango to Rei, Rei esi ya Japon, oka na japonais. Rei eza ma kombo Madame Rei Kakubo, motu oyo atonga bilamba, madame wana. Peri basalaka série moko boye, acouturier, mais basalaka featuring na Comme des Garçons. Yo nazwa kombo ya Peri. Play, babasket oyo bakere wana, omona bato bayaka Play, Comme des Garçons. Yo napesa ye kombo ya Play. Ok. Okomi na combien de bana? 4. Ah, 4. Trois garçons, ma fille moko. Osuki wana toza su mpo bakisa. Wana mamba Nzambe. Mama Nzambe. Ba joyeux Noël esuki kaka na bana, bato mosusu baza bamaster, baproche. Napesi na vie na nga, vie Chris, Crispin Mbala na Lwanda, puis via bankakolo idéologie. Voilà. Est ce que oza na bato oyo il faut pardonner na année ou puis bato oyo kolimbisi na année? Parce que na fin de l'année, parfois eza dernière émission ya 2025, 2026 toza na posa no na janvier wana, même na début ya janvier, na moto wana ya janvier. Mais toyebi te oyo mosusu eza dernière émission ya année oyo. Bon, nga naza mwana Nzambe. Moni Jésus Christ, nga malaka moto ya problème te mingi. Nga par bilamba, otika oyoka nga na baproblème te. Donc namoni problème nakozala nango na motu te. Donc na évitaka nde mabe. Nga ma nasalaka tu na évite mabe mpo nakola na famille chrétienne, quoi, comprendre. Donc bato mosusu bajugeaka nga mpona bateni, mais soki olandi nga, nazalaka nao nga moko trop po koéviter makambo kaka. Donc naa na problème ya motu te. Donc nakota na nga 2026 na tranquillité. Tranquille. En fait, baproblème ya bilamba, ndenge bosalaka nde toyambaka bino, bosalaka mpe ba en fait koboya tokoloba oza motu ezalaka nango na fond du cœur te, botikalaka nango te ke master moko alekai na te. Bon, nayebi te so bamosusu. Jeune moko alekai na émission, aboyi na ye, yoke. Nga vraiment, nga te. Rancune moko te ke etikala. Nga nabiki bilamba eza délire. Bon, nayebi te so bato mosusu bazwanga so tali mpe baémission nango, mona nafingaka bato te. So na okretio, na okretio kama mba bateni, nakobengo toro. Toro eza kofinga te, toro eza na cadre bilamba. Ya cadre bilamba. Mais nde mare mpe edika nga, nga atangi na baekole ya bien mpe kofinga ma bagros mots, c'est pas moi. Donc naka mpe na ranki na motu te mpona mamba bateni. Ngai okosala no mpe mission na yo, tokutani na biso so esengi mpe topesana mbote, topesana biso mbote. Nga mpa na ngai naomona yango ya délire ateni. Parce que bana mai mosusu bakomisa yango on dirait problème. Te, wana bayuma. Batake na TV, komi tokobunda na privé. Te, kobunda ngo mpe aska kobunda, kobunda esengaka tokutani biso mibale, tobetani. Kobunda esengaka te ke bato bato batielo poids te. Na nde nayabi na osala émission na nga oyo aomonaki émission nasololaki mabe na émission contre ye, tosolo etaki banoko so esengi tobetana, tobetani, c'est tout. Te, mais est bilamba ekokoma? Te, mais na biso bayuma te. So nga na ranki na mutu te na mambo bateni yo osaka combien bato afingaka nga mpe baémission ke aboye boye boye, mais nga même na Facebook na nga tofinga na orépondre te. Nde namona bato mosusu bafingi na Facebook, ye pas répondre, na répondre te, po nayebiki nga na osala likambo nga nasepelaka nango. Donc na vie, mutu mutu ana na eloko oyo alingaka. Nga bilamba, nalingaka bilamba trop, nasesantaka à l'aise. Donc plaisir ya bilamba mpe mpa na nga na remarka, on dirait eza kosomba ngo na motoki na yo. Donc ngai ata momi anga asombela ngai elamba, namona yango elengi te. Te, wana bango, mais ngai ma nde na comprena mpa plaisir ya elamba mingi. Moni na siere na motoki na yo, okembima na boulot, calculeke mwa bibende na nga na ozwa oyo nalongola pale mpona bapeti kangisi balaka no mosi okopete nini. Donc nasanta yango elengi. Ke momi osombelo? Te. Bon, eloko olobi mpe epesanga question mo wana. Otikala koyiba te mpona mama bilamba? Te, ngai nayiba te. Na poto otikala koyiba? Te, ngai nayiba, nayebaka jour mosusu ena yaka poto sika yoka lisolo ena yaka poto sika, toyai na basupermarché mo aide nde kaka kaka na poto kaka oyebi kaka bamilie kaka ndenge eyalaka. Ah, fo yiba, ah, mais fond mwana yebi nde bayibaka te mingi. Ah, oyo nakota na supermarché yana aide mpona koyiba boye, nayo koyiba te. Conscience moko ezoyebisanga na kati, mais oyiba mpo ani? Oyo nakoka nanga mpo oyiba te. Même coop, même bacoop mpe nasala, natika coop kaka nga moko. Nga navandaka jour mosusu na butu kaka boye, Nzambe alobelanga: "Ah, mais pourquoi yo osala makambo?" Tema nalingai bilamba trop mingi e namona, namona baprès bilamba, surtout ya rei na boutique sans doki, sans eloko. Donc omonaki e ozwa balaro wapi? Mais osala coop sans doki, eza barisque. Mais kasi yango na biso te. Nzambe sikoyo ayebisanga, nalalama na butu, Nzambe ayebisanga: "Mais pourquoi ozosala makambo? Yo okoforce te." Oyo na biso mambaso osantiki conscience nanga ezolobaka: "Nzambe, yo okoforce te." Bamasa tu oyo baoréunir lelo, wasaka bamaison, bamasa tu oyo baoréunir lelo, bamasa no bokola na bango na Kini, bayebi bavaleur na yo, balancement yo kolenga lancement te, mamba bilamba oyebi yango kola nango. Nga Nzambe na kotia liboko mpa na yo oresi nga lelo. Tika coop. Tika coop, esika na tika mpe coop. Ebe ya facile te moto atika coop ka bongo. Te, natika coop. Atika coop, baboloko. Te, bakanga mpe te. Mwinde Nzambe nde asalelanga, bakanga mpe te. Nga moka conscience nanga, natika coop, nakenda nanga mpe kayu, na se senta kutu plus à l'aise na kayu ke na coop. Ah ouais? Ah oui, et en plus nango na bilamba ebele na kayu ke na coop. Donc nga namonaka vie nango nde eza passage ya Nzambe. Peut-être un jour mpe nakoteya, un jour mpe Nzambe akobenga nga mpe nakokoma mpe nakoprêche mpe la bonne nouvelle. Donc tala fataki mbala ndenge na cartonna na nord ba Japon. Un jour siko bato bamoni nga na oprêche la bonne nouvelle, obiki elekela bato. Point siko nalinga rappel yango eza ya ye moko Nzambe, comprendre. Mais mama akolisi na église nini? Nga na catholique. Lelo oza catholique? Bon, nakoloba mpe kaka na catholique mpo nazwi ma église ya bien vraiment, ya koprier vraiment te. Bapasteur baza ebele na Congo. Bon, bapasteur awa na poto siko mingi totala mpe internet te. Mingi nalingaka koprier, ngai nalingaka aventure te. So nakoprier ma Nzambe, fo nasambela ma Nzambe solo. Te. Sikoyo baéglise yango tokoma oyoka koma bacomédie, c'est ça le problème. Mige ekoma bacomédie. Siko nga nakolinga te kendaki kosambela esika moko boye, naosesentir ke eza comédie nde nami naolela. Place nyonso te. En fait, nga nazo assure, eza na bapasteur congolais baza très très sérieux, baza baresponsable ya bafamille na ya baéglise oyo bazodirige. Bamosusu, oui, nga mpe na même avis no. Bamosusu bakomisa baéglise babusiness, tu vois, bakomona afutaka ndako na mbongo église, mbongo mabonza, asombi mituka na mbongo mabonza, asala baprojet na ye privé na mbongo mabonza. Imagine kutu oyebika ngai na entrepreneur boye, conseil en fait, conseiller bancaire, non non, eza nani, conseiller bancaire te, nini, comptable na nga. Comptable na nga esinga mbongo ya société na nga eza yanga te, c'est-à-dire na na droit te okende osombela yango bilamba, nakende na bimisi mbongo. Osala compte bloqué? Mais non, eza compte ya société. Donc eloko nyonso olingo osomba, faut opesa justificatif nango ke sombaki eloko mpona mosala, mpona bodo okogérer yango te lokola banque no privé en fait. Omona, apesi exemple ya société. Mais mbongo eza wana, ozobanga otouche parce que oza na baconsigne, okozwa yango te. Okoti na Dolce Gabbana, osali fole bilamba quand même. Et bah, na fin de l'année to na fin du mois, baotuna mbongo osomba bilamba, osomaki yango mpona nini? Faut expliquer bango. Parfois émission mo fai nasala yango, na ngai nalata kitoko makasi, na se me faire plaisir. Donc baprotéger po un jour ofungola sujet. Société ekweya te. Ekoya te, c'est ça. Mbongo mabonza na gérer yango, comptable aza te. Mingi Biloko wana tu ekoma obangisa biso baéglise, po mbongo mabonza yango ekoma osala baprojet ya pasteur privé en fait, aobanga oli yango te. Mais mona mobule kuna kosambela nga mpa bamindele. Te. Tokotika bandeko na biso te. Il faut Tokotika bandeko parce que pasteur faut azala pasteur ya bien, il faut obanga Nzambe. Mige, omoni nga nde nakoli na famille chrétienne, omoni eloko ya pasi na kosambela yaka nini? Yaka ekobo. So remarque, bapasteur na biso tu bakweyaka kaka na ekobo. Moto akosa yo te. Yo ndonga okosala no tu mpe osali mpe tu, mais ekobo nde kaka moto yaka problème. Donc nga na ndimaka moto asambelaka ma Nzambe asolo ke batieli ye ma mwasi boye mute. Bible kutu bafuye mais ne résistez pas. Po donc mwasi akweyisaka bato ebele. So oza vrai pasteur te, sikoyo oyebisanga pasteur asalaka ekobo, nga sikoyo naki kosambela na église na ye? La plupart ya bapasteur, naocritiquer babango te, mais la plupart ya bapasteur ya bazairo, toma otala na mikili awa, oka o abimela mwasi ya moto oyo boye, oyo boye. Sikoyo juste nga nde na boya mosu nalelaka ku mabe, nabisa ku Nzambe: église nini ma na kosambela mpona na mposa nasambela yo? Mais bana na yo otie bango na église nini? Catholique kaka. Olakisi bango église nini? Catholique kaka, chrétien nde nakola, catholique kaka. Tosala nini? Catholique kaka. Nga na chrétien, bon, catholique mpe lokola bakomba Jésus Christ, mpo nga na ndima Jésus Christ. Nga ma namona badémonstration ya Jésus Christ. Nde okoma otala ba internet, mosusu baocritiquer Jésus Christ, nalingaka te, mpo nga na moto atembe, mais Nzambe alakisa nga komba Jésus Christ kaka, au nom de Jésus Christ. Mingi eblaki te, moto afente oyo te, blaki te. Omoi biso tolalaka, bolali no boyebi te, mais babagarre mosusu yaka spirituellement, comprend? Babagarre yango oyo kobunda yango te, foka Nzambe abundela. Omoni yango pe te. Oboni yango mpe te. Oyeba pe te. Foka Nzambe abundela yo. Abundelaki yo. Omaka nom de Jésus bu oyo obimi mpe na bagarre yango. Sikoyo moto abongo ndima te. Defa te, parce que lelo, après lelo, eza na ndenge mabe te, eza na banoko ebele bakoma kowusa baninga na bango mibali mpona bamasolo ya forme. Ntango yo sikoyo etake noko chrétien kinois, oyoka mpe bafilm wana, baobeta lisolo bi ah, mwana mai wana, donc baguti wana azolata, azowusa ba deux fois deux fois, azobima na baningani mibali po bakabelela, po bapele elamba. On dirait business wana ekoma trop pena na Paris awa. Banoko mosusu basopa bulu po abimaka na Gucci, na Dolce Gabbana, azowusa moningani mobali. Oréalisa nini état d'esprit wana? Eya kindoki te. Kindoki na kiyuma. Koma moto okokoma ntina baniveau, eza kindoki mingi. Moni milieu, moni milieu, faut ozala esprit, eh. Na milieu so oza esprit te, okoleka. Nga ma nasepelakaki naleka te na milieu. Nga nabeta mouvement, donc na ntongo na mikili, mais na contrôla. Malgré nayaki jeune, mais na contrôla. Erreur na nga ezalaki kaka nde mpona ndolala te na ndako. Erreur na nga kaka oyo namonaka. Mpe moto ebomela wa libala. Bon, peut-être, bon, nakondanaka ma mama na bana na nga trop te, mpo ezalaki mpe jeunesse, hein? Ezalaki mpe jeunesse mingi. Nga nakoma lelo ya misu, nakobeta mpe après boulot na phase na nga. Tala siko bateni neti bateni oyo naye nango, nalati yango apa na yo, mais nazonga pale misu, nalata na ngango su te. Namonaki, nazali na ndako, namoni basaki basaki bilamba. Misu nalata na ngango su te, parce que bilamba eza plaisir na nga, mais siko vie ya kobima, nayebi te. Misu nasali yango trop peut-être. Omoni bato baye bana mposa mpe badécouvrir nga, na découvrir yango ntongo, ocomprend? Nga ndo olala na ndako te. Moni vendredi, samedi, dimanche, omoni te, ofasaka na momi place na nga, momi abiki na ozala te. Ah non. Mais je te dis. Ah ouais. Mais je te dis. 3 jours. 3 jours, en plus personne abeti yo kuta likemba te. Likemba na likemba na kuta. Okuta likemba. Biso soki biso tobeti boîte, omoni so obeti boîte ete obima boîte mosusu 6 heures, mbala moko bule libuluma nzengeli. Okuta libuluma nzengeli? Te, libuluma nzengeli. Bon, libuluma nzengeli, libuluma nzengeli, midi midi tolongo libuluma nzengeli, toke likemba. Likemba misu, nazonga palais ba 18 heures. Eh. Oui. 3 jours okomi na palais no te? Eh, te te, nazongi palais na change so, nazongi ka palais na lave, na change bilamba, nabimi lisusu. Okende bamomi te? Te, bamomi te. Nga deli kaka mikili, mais ce que momi mozana azo comprendre te, ya mpe na posa na yo te. Ah ouais, na bana en plus. Eh, ye eza mpe mais devoir na nga, bana sikoyo na nde osala yango. Te, mais bana bafo bamona weekend fo bazala na yo. Eh, donc nga série wana namonaka mpe Nzambe asalaka nga mpe internet mpe edozanga mpe mpo lelo makambo nyonso ekoma moi nde tozosala émission boye, monde entier bamonaki na pays banouvelle collection. Mais po tokala yayi boye te, po tokala so na pays banouvelle collection boye nani bajupe, fo natambola nango baboîte bo nyonso. Ah ouais, donc otambola eza mpo domona bilamba. Mais fo bato bamona bilamba te, po bato bayeba ndenge opaye collection sika. Obike lelo tosungi bino quand même, tala na plateau boye baofilme. Mais yango napesako bafélicitation, nayebisaka yango maître, napesako bafélicitation parce que oza vraiment soda, oza soda. Donc et en plus émission ezotalama makasi. Merci. Même na Kine, même na Lwanda. Biso partout, Brésil. Bapetisa Lwanda ku baokomela ngai, bango balelaka kaka fauteuil jaune viene mikolo leki na fauteuil jaune te. Topesi bango mbote. Topesi bango mbote. Bonoiti, bonoiti. Mais mingi bapesa Lwanda, bato ebele bayebisanga likambo oke ipaye na dégageaka lokola bokul, epai naka lokola bokul nana batika Papa Yemba, c'est vrai. Bapeti na ebeteli na elingeli, bapesi babisanga vie oinspiraka biso mabe, donc ndenge olingelaka Japon die Papa Wemba. Ici arrive mpe bapropose motu moko deux fois, deux fois moko, moninga na mobali apropose obete na nsima mpona mababi, apesi bilamba to akabeli mbongo mpe bilamba na milie ya E tunanga lisolo, nakutana nango wana na mwa moke na Poto. Seri moko bike nde totambolaka mamba bilamba kaka na ye na quartier Saint Paul, oyebi Saint Paul, na nsima Châtelet, kota ba hôtel de ville wana. Donc mingi na vifi oza esprit te, kebe oleka ba mondele moko boye aka monanga boye, asola nanga mpe te: "Ah, bonjour, bonjour." Nga namoni kaka lokwa mondele normal. O ndenge nini? Ah, tosali mpe connaissance kaka na minute wana. O nga nafandaka awa, est ce que tokomata na immeuble na nga? Nabenga, pas de souci, bulu kutu te mpo na vi na nga, nayebi nanga makambo wana ndenge eyalaka te, nayebi yango te. Eh, mingi ba tomata boye, oyebi kaka baappartement Paris ka ndenge eyalaka, oyebi kaka bajaka baappartement Paris te. Mwa studio mpo Paris yaka mingi bastudio, mwa studio moko boye, nga mpe napemika nga na bula miso, mondele kuta kofungola nga kopa mamba bateni, oyebi ka ndenge eyalaka. Eh, ba ataka kaka boye, mondele atinga na canapé na ye, napemi. Oh, sikobuwa porte eza kokanga, oyo nde histoire bino ata boye, mondele abima boye na kading. Oh. Ah, ntama mona pema, esprit oyebisanga azwa maîtrise. Oh, akangi porte. Akangi porte, azobima na kading. Na mokadi. Kading ko, ozo comprendre sikoyo, ntama mona comprendre ke na bia jo apedula nobeteli histoire vrai. Sans causer na yo. Sans causer na nga, na comprendre mama kaka apedula. Sikoyo mikili mpe etambolaka mpe ya mboka loi, ocomprendre na deya chez, ocomprendre sikoyo fai nazala na maîtrise mpo nabima wana, ozo comprendre. Navanda calme, nabia Nzambe oyo likambo nini eyeli nga oyo? Asali mwa mase koleka yo. Te, mwa mase te, mpe edula, mpe edula. Sikoyo akokosolo mpe makambo mpo ozana na kati ya paye na ye, en plus mundele, ozo comprendre, akokosolo mpe makambo, akosala mpe chantage, sombila ye, fo yeba kosola, comprendre mpo bima wana. Mpo nga nakotaki wana, nayebaki, nayebaki je na ye te, minzoka nde na rr tokota na kati ya palais, achange sikoyo je, alakisi nga sikoyo kati na ye. Wana yo mpe sandoki. Sandoki mige, sandoki. Mais nga sikoyo bien na nga na mikili nayi na doki, nayi na sandoki, mais nayi makasi na ndozwa ordre de quitter te. Ordre de quitter te, ata contrôle ya mbila baotikanga kaka, mais nde naye na droit ya travailler te, comprend. Ah, oyebi ke bamundele na ya mingi namona na sa motema na bia ndeka, nafandi boye, nafandi kaka calme. Oyo yango banda bagene biso te: "Monsieur, s'il te plaît, nga nasalaka makambo te open." "Oh non, toesengi na bino, s'il te plaît." Mpona nde bondela ye siko mpona bike porte akangi yango na clé. Bafilme ekomela bato ebele. Nga na monda ngo na obeto na Saint Paul, Saint Paul quartier, na Saint Paul foke bana nango wana, faux quartier, mpe dola baa trop. Déjà ndako kwa ya moto oyebi te komata na loye. Eh, kidiba c'est un peu jeunesse te oyebi kaka mondele po quartier ngo ezalaka baboutique ebele. Nga bula nga kaka ke mosusu mamba bateni bilamba cop te atekela nga te. Mosusu amundele te, mosusu akofungola nga mpe mosusu mpe aza directeur esika moko boye na boutique moko peut-être. Nayebaki ngai makambo wana te. Eh, oyoki mingi, navanda calme, yango mamekaka bajeune biso. S'il te plaît monsieur, nga nasalaka makambo te. Enfin, oke sikoyo ye bule na ye kaka ke nga fo nasala yango. Nga biso nasalaka makambo te. Nabondela ye, nasiplia ye tama moni maki ya makambo na nga te. Opa atali nga biso nga ok, fungoli nga porte. Miki oyebi ke nakita na se, nabi ah, donc makambo nayokaka ezalaka. Banoko ebele. Ame wana yaki ndoki te. Komeka osala likambo wana te na vie na yo. Sala lisumu nyonso, mais lisumu wana nga mona bato basalaka yango ya loko manke Nzambe respect. So ntango otala bajeune mpona bilamba baosala wana Panama, banoko ape mosusu na mwasi na palin. Bayuma ebo balingi nga na bilamba, balingi nga na bilamba te. Eza kaka esprit. Bonga sikoyo nakendaka boulot te, osala yango sikoyo pourquoi okóma no mpe veniaraka te? Ah ouais, ah, venir ane sommet. Sommet ko moto aleki azalaka te. Ah, mais akima boye awa. Te, wana aza aventurier, wana comédien. Ah. Te, wana comédien. Akima boye. Te, abilobela mo teke simba nango mpe te. Na idéologie na te, simba mpe te. Baboyaka niaka te, ekolo idéologie. Oh, basape bakoboya. Te, ekolo idéologie même ya nini, monde entier mamba forme okoboya veniarka te. Ekolo idéologie mpo ngai na yo tobeta masolo ya bilamba ye copain omoyo ngai ngai te. Bavie moko boyo elanga na mikili oyo, grand prêtre te, grand prêtre ndeni ya cause bango tout idéologie bazwa pa veniarka. Bavie tout ya mikili. Bango tout. Nalongoli mutu te. Donc biso tout toba descendant veniarka. Yango ngai bana mikili, mutu alengi ngai te, mutu alengi ngai grand prêtre kolo idéologie. So ye kikwete nanga sombani mpo bato mosusu balobaka alata Weston te, oniaka alata Weston te. Oh, mais Weston mpe nango mc nango kuna ye te cher te. Kolo idéologie kolanda te. Abeta bapièce tout, abeta bapièce tout. Poso ye, comme des garçons ye, Yamamoto ye, abeta Giani ye. Mpo ngai na tobeta masolo ya bilamba omi na vi so oboya mpe na baloyongi okobima yuma neti yuma wana wana otangelinga kombo wana nani, kombo wana aventurier. Omoni oboya noka na loyenge kaka mpo bato batia oka obinga kolata te. Oza na otoro mamba bilamba etali yo te, oboya veni. Ayebi kolata te, ayebi kolinga te te, asepelisanga te ana ana. Na janvier toke na défilé Louis Vuitton. Mige ye komosolola na nga sikoyo. Yo ozoboya ye. Po ayebi forme te, ayebi forme te. Makambo ya bilamba etali ye te. Ozo comprendre te makambo nazo expliquer yo. Nalisa bilamba kotiaka ye te na motu na ngai. Nayebi ke wana toro ngaya okama ngaya ye. Migi, pardon, oyoki tokomokobina na émission. Avofongola, avofongola moto oyo ozofinga toro. Naofinga te, s'il te plaît. Toro ya kofinga te. Ozoloba toro Akim Prince de Lausanne abetaki blouson ya 29 000 euros ti sikoyo. À part yo moto oye soki deux fois na plateau na ngai osolola mpo défendre Paris, félicitations déjà, parce que basaper ya Paris presque bakenda bakima caméra. Bakenda. La vérité, bakima caméra après sortie, sortie ya Kim ya blouson ya 29 000 euros. Basaper bakima caméra. Bakenda. Moto ozoya. Bakenda basoi-disant basaper. Défendre Paris quand même, félicitations. Merci. Nga naza japonais, migi. Nga na bani makambo tongo avant. Yozobanga no monta te, yozotala. Yuma wana na biso fa beta 10 ans akoti compétition kala te. Basaper bakima plateau. Mais wana basaper te, nayebisaka yo babasaper te, babata matalanda balinga batia bango ka. Basaper te. Te, babasaper te. Makambo baformera na makila. Nga après un mois tokutana nosu na plateau na ebandela ane. Te, yo oyaka no yokimanga. Te, na ebandela ane naso na bacollection mosusu ya ane. Makambo ya forme ya makila nga nazola yango doya technique. Mpona so oyaki plateau te, mais Paris mais mai. Ocomprendre sikoyo tolali ko yuma moko ya Suisse aodirige kaka, aodirige ne Panama. Est ce que alaka Paris batikaka kodirige yango te? Banda idéologie banda Panama etikala Panama. Omo te na contrat alemba. Nga mpe nanga bapetits nanga bajaponais balelanga mabe kokeno bafani na nga. Te na baparisien mpe après odefendre Paris. Eh, na bapetits nanga bajaponais balelanga mabe. Donc lelo so nake Luanda, nakobuka Luanda mbala oyo. Odilon so naza na ozela oyo. Eh, bana Luanda baozela nga, bazela nga na oya. Nakobuka Luanda, après Luanda msu Kin. Ah ouais, Kin. Eh. Te nga lingi totelema nanu avant tofongola carton po omoni Japon lelo ye na coupe te po baloba Te. ye kaka coupe. Te, o nouvelle collection mige. Lelo ye na o coupe o jupe te mikolo to défilé. Ye coupe ye Ah, bilamba comprendre, ezalaka bacoupe. Est-ce que bana Kin bazonga ma bien? Eh, moi ce Na nsima eza mbati po wemba mpo ndikala ata mbati te eza jupe, jupe homme. Jupe homme comme des garçons, nouvelle collection. C'est jupe homme ezalaka susu jupe homme ata yo. Te jupe, yokana explique yo, yokana explique mamba bilamba ndenge eyalaka. Loba. Oyo eza défilé homme. Ezalaka défilé femme na défilé homme. So okotisi na internet, hein, beti comme des garçons automne hiver 2025 2000, omona boye. Jupe, jupe. Oyo homme. Jupe mais homme. Homme. Sikoyo yango bamamba Jupe bilamba ba mibali mpe koma. Mais bandi banda kala mamba bilamba eza makambo ya forme, hein, eza kolinga yango so yukula. Donc moni mamba bilamba fo olinga yango nesi nga nalingaka bilamba naya na bagondo bato baboya, naya na bakola bato baboya. Sikoyo oyo sikoyo ya nouvelle collection ya comme des garçons. Eza homme, eza femme te. Jupe homme, vous comprenez? Donc moi yango naye nango boye, mais tolembaka na si na converse. Comme les garçons toujours. Eh, tolembaka na se na converse toujours. Moi yango bapesanga bajaponais na Kin. Donc elingeli ya mbala eza boye oyo tobenga yango liboma Japon. Likolo na na classique moi te na na ne. Nani? Eh, na na classique mais na se na baby. Na simo toboki. Eh, na toboki donc na baby. Et puis lich rock c'est Eh, réalité. Ah, comme des garçons, hein. Ah, on comprend mingi. Est-ce que bazonga ma bien? Très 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 bien. Guy, Eh. ça, Bonika. Donc bapetisa nga bajaponais ngai oyo vie na bino bolelaki o archevêque yo inspira biso Japon. Eh, Japon yango oyo. Donc, Non, oh, batandi yango oyo 2025 2026 ozalaka na internet te. Ouais. Eh, beta ngo omona make buma nke ye nango. Eh, nga soki nabetaka nde manke ye nango. Ozompa nesi oyo chapeau na ye nango oyo. Total yango, total Eh, chapeau. totala yango ko mingi. Total chapeau. Chapeau na ye nango oyo, chapeau ebimi kaka 3. Ebimi kaka 3. 3 tala pièce. Ah. Tala mati na kati, fungola mige, fungola nga nga naye nasolola vérité po po tosolola no vérité, tosolola no vérité. Ah. Faut ka tisi. Eh, tala na baprix makambo tomona siko prix ya chapeau. Chapeau. Mais batie oh, Eh, misiki bakader te motene babeti yango lokola bakader. Oh, chapeau comme des garçons. 750 euros. Chapeau, hein? Chapeau. 750 euros banakin. Chapeau pamba. 750 euros chapeau. Chemise te chapeau. Chapeau. Eza goût moko na Eh. bino. Ebimi kaka 3 chapeau. Ah ouais. Mais Congolais ni ça la tient déjà. Chapeau. Sans commentaire, nga la muta vérité. Namoni yango pa Kofi. Chapeau, hein? Ouais. Pas Kofi Kofi. alati yango na clip ya oyo auti obimisa Na Mama ya Si. Mama Si, na introduction, na intro, so otala alati chapeau oyo. Na Simon Mbongo na Londres. Ye pas là, non? Eh, ye mpe namonaki ye nango. Ouais. Na masa na ye Charles G quoi. Eh, omona pièce, Mais hein? azwi ntango osala yango. Siko faut changer, faut Eh, funa alata yango ko kana ngai make. Donc otanga vraiment mige, Eh, otanga, otanga makambo tu, otanga makambo tu en plus. En plus, en plus comme des garçons, tout ça, tout ça. Donc c'est bon, c'est bon. Ouais. Comme des garçons. Sikoyo tolongoli yango, tolata sikoyo oyo. Comme des garçons. Chapeau 750. Ah, omoni, hein, tala pièce. Chapeau. Chapeau, hein? Ah. Yo témoin. Non, Chapeau. Et puis monsieur Logo là donc. Eh. Ouais, ouais, ouais. Oh, tout ça, il est basira mon boutou. Eh, oyo ko bakader. Les bakader, les ba chapeau ba. Eh, omonte de défilé, le roi Mbila, on Mbila bakader, le roi on bakader. Mbila, oui, oui. Omonte, omonte le beti bakaki. Bakaki. Eh. Ouais. Tala siko pièce à chapeau. C'est moi na zaïrois maka nga bimisa 750 euros pour na chapeau quoi. À part ba vente na bango bakenda ko be ba dépôt. Na beta Maman qui boutique. ba vente. Ah bon, ba zéro maman la taka ba vente. Ah t'es voilà maman, ton solan sundeni. Nga na zo biso mingi. Ton solan forme la vente. Putain, chapeau, chapeau eza mabe. Hein. Soka no we caméra oya tu fais ça. Ah mingi, nga bilamba na komaka gitin. Caméra oya Son- tu fais ça. Eh mais vandi hein. Mais au moins Japon, hein. Te vandi chapeau yo. Tande ba salon. Oh, ba frère, Ba non frère comprendre. ba nini. Ah ouais. Donc bona oka yo na Simon Mbongo na Koffi Olomide. Na Koffi. Na ba na ba Zaïrois. Ba Zaïrois, mais ka 3 ans na Paris. Ah ouais. Simon Mbongo ajongo na Londres. Bon, a na Paris tojongo kanga na Koffi. Bon, mosusu wana feza mundele. Hein. Ah ouais. Pour le moment, on peut Zaïrois te. Donc na bo esili non. Esili, soki na boutique ya sous te. Ah ouais. Soki na boutique ya sous te, surtout bilamba na nga ngoma soki na nga na parler vandi nango. Te mais ozo défendre pas na ma. Merci. Bombe, bombe pour moi ba défendre à Paris na na ndako te. Eh, Na TV. Na pièce. Faut na pièce, na Eh, TV solo li. Eh, sur la vérité. Comme parisien, sur la vérité en gros. Donc ba parisien ba biso nga na biso félicitations et merci. Merci. Parce que Margué Akim abetaki bar likolo, yo tala monta te yo tala pièce. Pièce, mais on a beta collection Miguel. T'as bien ça bo bo comprendre te. Nga la lataka comme des garçons, c'est ça le problème. Nga la japonais. Nga naza italien te. Nga ba bilamba na ye azolata so opesi nga na olata ngo te, aguna nga te. Louis Vuitton. Te, nga nalinga yukula. Est-ce que Louis Vuitton kotonga boye? Louis Vuitton tongaka ba classique de mo ba genre na ye moko, nga nalinga ba genre wana te. Nga nalinga yukula, liboma ma ya Japon. Nga nalingaka boye. Nakobeta Champs-Élysées mundele fois tourner. Aomona bilamba ngo eza ba extravagance moko mabe. Nga nalingaka boye, nga nalingaka yukula. Okopela ona biso. Nalingaka yukula. Nalingaka babiloko te ke o te wana bavanti wana ondimisa bato makasi ke prix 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 te na yukula forme omoni nga bato prix te koloba prix prix wana prix te makambo baprix ebande nango mpe mpa na ye te. Oyebi soki kala na poto bato ba Londres na bato ba Suisse wana kaka banda na bagere na banda kala ebande nango mpa na ye te. Mais biso na Panama tolingaka tolembaka banda kala. Paris, c'est du Japon. Soki bamasebeli baobeta su Japon te mpo balemba bana mbongo su te, c'est ça le problème. Mais Paris nga nayebi mige Japon baseka bakerme Japon. Bino bosafuta na bino na baprix. Te, tozofuta na baprix ndeni bo bacomme des garçons bayama moto yaka moins cher. Tu crois ça yaka moins cher te? Ye azoya nde na matala na ya bule ne so aye bongo asombi Paris bandimi ye mbamo. Mais non, bango ba petit joueur ozokota compétition il y a même pas 10 ans. Te, Akima petit joueur. Te, petit joueur te, ayebi forme te, aza petit joueur. Yoka ngami nazoyebisa yo, aza petit joueur. Ah, mwana moke na mamba bilamba rien. Mwana bilamba bayembi ye nzembo. Wana bamikala bakofi yo moto oyebi na yo te. Oyo bayi mwa bayekala oyo poto mpe change, bayi mwa bayekala so baye poto so baye Paris baobatama na bakermesse po Paris kala bango bato si échange kutu bayi mwa babima te. Babeta kaka osala elo. Babeta ngam na change agente. Nga na change na ndopekisa bamasa na bi te. Kala ye mo bayuma so baye kermesse so baobeta ye bapetisa biso zulu baobeta ye. Paris ma ya bongo oyi Paris mpe lelo bayuma mosusu baye mpe bamoloba loba apa na mebeba kala kala baota obere kala biso Paris kala toyebe mambo ba baseball, balacrymogène, bakiter nayebi te. Oyo bayuma même bableda oyo baye bamofinga bato ka bamomona Paris le roi kin basepela Panama yayi boye te. Esolo ya mige Panama yayi boye te. Oyama oma, viens, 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 on va parler, viens, faut bokose ko. Viens, on va parler, esuka mabe. Esuka mabe. Faut le bambata bani, faut comprendre ke aba mboko batambolaka bongo te. Loloko ya moto afingeli moto, afingeli parisien. Bon, bavrai parisien mpe, bavrai parisien mpe babimaka na bango mpe su te mingi. Basundola milie. Bableda bakoma trop. Nga kuba okomprendre nga kute nde fataki ozozalaka na bableda wana moto wana nga tosuka nokala mamba bilamba kokotisaka nga na baja bana wana te edimne nga nga na Grand Nord. Très bien, la première partie émission na biso. Merci beaucoup na Chancel Mbemba à demi Boss dit David Mangaya Motema ma Fanny Chisse ya Papi Matala na Matos Miroir d'Angola da Costa patron Evan Tumba na Vex Jimmy Chimanga pour de la Chapelle Roi Bilama Grand Kale Yamboka Kelin Tsumbu Egypte pareil Mori Moke Motema ma Grâce Tozula de Sylvain Dexon na pesi mbote belé, merci pour tout. Et puis mbote belé na maman Philbertine Samba moi si ya docteur Samba topesi mbote na ye Guy Baina colonisateur de la SAP motema ya Sylvie Baina Fabrice Massamba Red de Muta English Fada père à banglais na kati ya Angleterre napesi mbote ebele, mbote ebele na John Konde de Grâce Santiago, mbote ebele na bandeko tu bolandi biso excellent moment boza ebele. Baremerciement eza tokota deuxième partie. Nga nalelaka bana na nga, nga bana na nga kaka Rei Peri. Play na la plus belle damita, na pi petsa bakaja likabea wana malamu, na Gilles Bayo, Gilles, na Gilles Bayi, papa na Albert, nani su na kopesa mbote na vie na ngai, vie Chris, kolo idéologie. Napesi Crispin Mbala, papa na Gaël, napesi mbote esika ali na Lwanda. Yebisa nga ke apeti na nga, esalaka nga bien. Bato bayebisa nga ke yo ya na archevêque abipesaki bavaleur mo esika ali. Donc faut bayebaki wana privé bankakala te na oya. Donc voilà. Très bien. Impression, Ferre Gola, frère na yo atie date na Accor Arena le 4 avril 2026. Annonce wana esalaki yo nde nini? Puis na ndenge ya nord, bandula ezongi mpenza na baarchive, na bagrande salle, baartiste na biso bazongi mpenza kobouger français. Impression eza nini? Nga, impression na nga, soki naloba vérité, nga namona Ferre, on dirait azodouter na ye moko. Na ndeni? Accor Arena na kutu nga fala keka sommet. Ngai, selon nga, otuni ngai te, nga, selon ngai, fallait kaka attaquer no Parc des Princes. Ferre? Nga mpa na nga, po baza na tembe na Fally, tomarché bamo te. Ozo point na nga, okota trop na badébat misiki te, po mais aza mutu na nga. Otuni nga mpe baquestion, forme mpe etambolaka na ndula, etika toloba kaka. Ozo point, baza na débat na Fally. Fally azo atteindre déjà na bastade de France, donc ye fallait abeta Parc des Princes. Nayebi te so azo hésiter nini, mpo bagola bakoya, eza tembe tembe yaka bongo, bato bakoyaka na curiosité ana banzembo ya bien. Selon nga, Accor Arena, c'est bien lokola tie déjà date. Soki alongo wana, signé ka Parc des Princes. Ah, soki alongo wana. Mais Paris La Défense Arena eza nango wana. Te, asigné ka Parc des Princes. Après, après Parc des Princes, akende na Stade de France. Mais ezalaka cursus. Te, bino bozongisa Ferre nsima boye nde nini? Te, mais eza cursus. Ah, Ferre aza ministre monene. Botia na baétape wana te. Enfin, opposant na ye azobeta deya likolo, donc ye faut akeke kaka kongo, akeke kaka na bastade wana. Selon nga, nayebi ke depuis aolanda nga, aolanda nga mwa ekeke kaka na bastade, bato bakoya, kohésiter te. Parc des Princes eza wana. Eza combien de places, Parc des Princes? Ba 60 000, je crois. Ba 60 000. Abeti Parc des Princes, ere mpepa na Parc des Princes, bamo Stade de France, bato bakoya. Atika kohésiter, aza na voix kitoko. Depuis ayembaka bien. Oyo nga jour na comprendre ke Ferre aza nduluma na danger, qu'un jour yango bato bamimizaka ye. Totika temps na temps. Oyebi mingi, jour mosusu napema kala, nayoka nzembo ya 100 kilo, napema nga moko na tranquillité, nayoka nde Depula ayemba nzembo ya 100 kilo. Esika na comprendre ke na mama aza grand na champ. Depula aza na banzembo mosusu, akitisa no esprit, akitisa esprit, akitisa ma esprit, apema, ma médite na esprit ngoto. Comprend, akitisa esprit, asala makambo nde tranquillement. Yo omoni ndenge esprit eza likolo? Nde eza mwa moke, mwa moke na agitation na suite ya ceinture na ye. Akitisa esprit, akitisa esprit, alenga te, ye aza nango na makila. Siko ceinture esali nini? Nayebi nanga baceinture na ye te, mais naomona nde mutu na ngai te, nazoyebi biso, naomona neti aza, akiti esprit, akiti esprit. So akiti esprit, oniata Parc des Princes, ere oniata Parc des Princes, mama Stade de France. Omoni, mais pour ntina suka nango, aza na choix te, fabeta Stade de France wana. Oh. Mais oui. Obligatoire. Eza obligé, eza obligé. Fally abeti yango déjà, atia yango déjà, boya otikala likambo omashe bamoyo. Oyebi teke Fally, oyebi teke Fally na Ferre baka na tembe. Na ndule. Sûr, mais aza obligé te, basala nyonso. Te, Stade de France nde sommet, Stade de France nde sommet na France. Mpo soki abeti Stade de France te, okanga eloko na biso. Ferre so abeti Stade de France te, tomokola, tokomokoma bapere un jour. Soki guerre na ye na Fally esili, Fally arappeler kaka na gagné, on abeta Stade de France. Ok, donc Ferre aza obligé. Aza obligé. Fabeta Stade de France. Fabeta Stade de France. Soki esenga babibende, faut asala tout, abeta Stade de France. Mpo soki atikali na bi wana, donc ya lokwa Fally agagner na vie na ye, etikali na motu. Okay. Jamais faut alongola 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 bi wana. Ya Stade de France. Faut beta ça olongola yorobanga o minimiser des poules bende. En fait avant beta Stade de France, Paris la Défense la reine. Mais suka na ngona biso bisa sauter ba. Faut abeta Stade de France nga souci na ngai. Ba wana nyonso abeta nango, omoni ba Paris de la Défense so abeta yango, suka nango fallait oyebise nini? Stade de France. Na gagner yo. Ah OK. Po tokomokoma mikolo mingi. Opa. Biso totikala biso kaka batembele te ya mandula yango mpe opa. Donc fani ata Stade de France. Po Fally mo aloba ne arappeler ma ambassade de France un jour ezala te po ayebisi nga mpe na betango. Yo nire déranger ko ton Fally atie ba date na. Ne déranger nga po ani te. Nazo motiver boye. Nazo motiver pas musu na nga po musu na mona ke on a anga se minimiser mais non. Ana banzembo na bien. Aza na ba ba fan ne balingaka trop. 80 000 places soki atia yango esprit aonyata yango ko aonyata yango depuis so ozoyoka nga fo beta Stade de France nga mutu no de mbalamu na biso fo beta Stade de France wana ozokalkile na banini mpona fe ane oyo kaka tokota 2026 oyo Stade de France Ferre Gola fo beta stade ata na fin. Ok. Oh Mige. Te makambo yango mpe ekendaka mpe bongo te. Fo abeta Stade de France. Gims abetaka Stade de France, aya na Kamura otobeta mikolo. Gims eza Gims, Gims eza Gims. Fally na Ferre baza na tembe to marché ba mote. Olanda nga na biso. Très bien. Donc ba rena na na ceinture Fally elobela bango rien. Ekoti bango rien. Ok. Donc fa beta Stade de France. Omona mpe likambo na biso genre obeta mpe Stade de France, genre ata mpe date omona mpe bagola bakosomba mpe babila ota mpe sude. Ah ya solo. Donc rien possible faire. Eza possible na bandula ya bongo. Hein? Stade de France wana deux jours pour faire nango lote. Oh mais fallait sala yango. Ah. Mais pas osala yango. Ok. Oh. Na minute mutu kaka osala yango eza Ferre. Na Wenge. Wana wani papa ba misi baza ebele to. Kokotanga na polémique. Eza polémique ozo ba minute mutu osala ka Ferre. Selon nga, po fallait sala yango, po fallait aza adversaire à Ferre. Adversité wana, so Ferre atie ba fan na ye ba golo ba olinga te apola. Ok. Ba olinga te apola kanga eloko na biso Stade de France kutu ndenge motiver ba fan na ye. Depuis ozokamwisa nga okowumela te. Ah, esprit. Donc oyo babagarre ba stade. Eza babagarre ba stade. Ndenge atie na Kini bongo na retour ne wana na Kini ekote. Kini te awa. Ah, ok. Na Kini bato Fally baoboya ba aventure. Na batiki na contre Fally, mais alors que vérité musique ndenge etambolaka. Ozosala analyse selon yo. Eh, vérité musique ndenge etambolaka, mutu na ye oyo babetaka nde bagarre, oba ake sa défense. Mais yo pe kende. Ok. Nayebi so nalobi mabe. Te osololi eh. Osololi parce que en plus de ça oza moto ya liboso oyo ayebi mpena na TV. Mais mpasa masala nga nayebi ye. Nazo motiver malgré tokutana na su te. Ça fait un bon moment tokutana te, mais nayebi kazolanda nga. Nalingaki ye trop. Depuis faut beta Stade de France. Stade de France apeza lipa nango bate. Ah, ce qu'on minimiser Ferre. Ah, wana yako minimiser. Ah, mais bien sûr. Ah, mais au bon Stade de France on a Ce qu'il fallait beta ndeni. A préparé, t'as eu temps. Ma Ferre pe a beta ngo Ferre kamba la. Ah bah on préparer 2026. Ah, fallait azui temps pour Ah, ko minimiser les plus te ko. Ça ko minimiser te. Ah, yo so yo so ko na nini. Annonce a fallu à Stade de France et ça dit sur 3 ans sur. Yo so ko la depuis la beta Stade de France on a nini. Tinga na ocha date te hein. Nga linga na 2026 oyo. Ah, papa. Na 2026 abanda déjà publicité déjà abanda publicité kala na début année na ba mars abandi publicité. Atieta na novembre. Mokili ke ya. On a musique, on a bilamba te. Faut battre le fer quand il est chaud. OK. OK. Comprendre? Mais faut ba yone musique, on a bilamba te. Ba bat c'est la concentration, c'est la temps, c'est la guerre na ba on peut peser la R oyo. OK. Oui, tu faut battre le fer quand il est chaud. On va français mbaloban. Moto ya non attend oh. 2 ans après te miseni en réunité. Ntango moto ya na temps oyo fukende. Ah Au point. Depuis ça, ça de France. Wana choix te. Wana choix te, yo ayuma te. Ah. Po suka nango fala olobaka gagner ye. Non, bah, c'est le plan musique, hein. Ok. Non, bah, t'es, Concurrence, bah, concert, il y a événement. Ezalaka bongo, ndule etambolaka bongo. Ba ba adversaire. Ba ba adversaire ya ndule. Bango ba babeta na babaga. Oyo abeti Uchimata, oyo abeti Morote, donc, faut, donc, moninga le roi a plaqué déjà, il faut fukama. Fabeta Stade de France, ana choix te. Nga ba nyonso wana, nyonso wana, rien. Torete nini na passage dans Fatak Mbala. Ouais. Ce conseil eza na lingai no pesi toka bwana conseil omoni oza Grand Nord, oza ba poto ebele, lelo tovanda na ba réseau na ba TikTok, respect eza lisusu te na ba kulutu, ba jeune oyo bauti koya na ba jeune mosusu mpe baumeli na poto, mais otala ba niveau ba ya kosola na ba, na ba mère, ko niveau ya kosola na ba, na ba frère, na ba master, ba mère na biso oyo tokuta na poto, na bandeko mosusu mpe bauti Afrique, ba niveau ya koswana ya kofingana na communauté congolaise, nayebi te soki esalaka yo ndenge nini, mais nalingaki tokuta 2026 nini ozosouhaite na ba réseau ntango osimbaka telefone, nayebi ke omonaka makambo tu, nayebi ke bamosusu batindelaka, bamosusu moko omonaka oza na biloko oyo esepelisaka yo te, oyo bandeko na biso mosusu ya basi baosala, oyo bandeko na biso misusu ya mibali baosala, baosala honneur te ya mboka na biso to ya lingala, kofinga na tout moment, ba problème na tout moment, de gauche à droite. Nini ozosenga na bango batika, et puis 2026 ozosouhaite nini mpona communauté na biso to se comporter ndenge nini à travers ba réseau na biso, na ba foyer te, na bandako ya mabala baninga te, mais makambo oyo ozomona na réseau ozoreproche nini na communauté, puis 2026 ozosenga bachanger na nini to évoluer na nini? So otali mpe bien mige, bato bao se comporter bongo baza mpe kaka bablédard, hein. Ba mère mosusu aya poto na 8 ans ozofinga bato na ba réseau. Tunanga nini omoni na mikili, faut ozala intégré, une intégration échange mpe comportement ebele, échange mpe mentalité na yo, ozomprend. Ngai soki déjà namoni moto ofingaka déjà pa na nga mpo approche nga bien, mais nalingaka bongo te. Moni éducation, faut ozala na éducation de base, c'est très important. Ebele mpe ya banchika ya mige ebele mpe tokutana na banord, bakenda na bango mpe nchik te. Nga na diplôme na math physique, na rafiere nango, oyebi. Omoni nga mige, so olandeli nga bien, nalobelaka kama mba forme ba vie privée ya bato, nalingaka yango te, ozo comprendre, parce que naa bien éduqué, bien instruit, et en plus mpe naza intégré na nord, nasali plus de 20 ans na nord. Service spécial covoiturage Paris-Bruxelles, Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga, Paris, porte de la Chapelle. Composez vite le plus 33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches afin d'obtenir le passeport ya Banamboka à Bruxelles dans un délai raisonnable, confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. ON Multiservice, Organisation Ngozulu, avec l'artiste peintre Gozen Matuidi. Pour vos services de décoration intérieure et bricolage, tous travaux de peinture, papier peint, enduit, parquet, carrelage, électricité, plomberie, montage de meubles de cuisine et plateaux télévisés, contactez Gozen Matuidi. Service designer, tableau de peinture, portrait, création des logotypes personnalisés, service sérigraphie et autres. Un seul contact. Les 07 58 58 10 72. Le travail professionnel dans le strict respect des règles de l'art. Avec l'artiste peintre Gozen Matuidi, le pro. Maison awa toza chez Maman Nicole Malonga. Yo yaka oza na poto me boyebi te yaka ah, tokiti na metro chateau rouge tia bakayau bakayau awa ah ozomona oki mbondo oh la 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 na Paris zela na oyeba asaka omoni nde aza boye asaka so obimi na libulu ya metro biso biso tolinga koloba mingi tanga awa toza awa nini awa toza awa yaka sikoyo na place tokoti aza mwana mboka mama nicole malonga vous êtes euh, devant nicole malonga awa toza c'est-à-dire awa toza na magasin awa toza oyo boyokaka partout na monde nicole malonga awa toza mama awa toza devant vous toza na château rouge sur la rue Christine numéro 3 awa naza na produit spécial baproduit oyo elongolaka batache tozolobela makambo ya batampo bamama babebi ebele bamama bazotambola kaka na bapoudre na bafond de teint nicole malonga awa toza awa na chateau na ye mpona kolongola batampo ya bamama banduta ya bamama bamama oyo mpe baza na besoin ya kosala taille mpona kokitisa mabumu bamama oyo baza na besoin ya kosala baforme alingi azala na tolo monene alingi azala na nsima monene bahanche monene mipende monene mama nicole malonga awa toza nde kaka boyebi depuis 2007 nateka baproduit ya kogrossir bafesse sein mollet hanche oyo evimbisa awa ah! non yozomona te oyo eloko moto eloko evandisaka mabala eza mpona mibali grandissement ça grandit dimension olingi soko omoni ekoki koti sino kopasuka nakotela nakobongisa ezotraite telema vraiment nga mona aza victime na meki yango oyo bazobenga ye na Denis Lessi Denis Lessi yeyo azobongisa loposo baproduit toteka yango légalement na magasin ezosalama na laboratoire ya mondele awa na poto tozoteka yango légalement je pense que bomoni ndenge eza na barayon eza eloko moko ezosalama naturellement ezali baproduit authentique esalama naturellement sans aucun produit néfaste voilà toza toya te nango nikole malonga akosa bino te ye moto abanda makambo yango kala awa toza toya te nango nikole malonga D'ailleurs, moi, moto ya mikili, faut ça plus de 20 ans pas kotisa esprit ya mikili. Bana baoya lelo bana ba vitesse, bango babulene bakomi da bana mikili. Awa bakomi no bana mikili te. Bana na solo Afrique. Eh, faut bakotisa ma esprit ya mikili, bapemi, ba hiver ezwi bango trop. Omonaka ba banalité wana baosala eza su te. Mpona kosilisa, omoni mige, omoni chaussette oyo, omoni siko chaussette oyo. Omoni oyo ya kala, comme des garçons bakoma yango awa. Oyo sikoyo bakomi yango awa. Oyo eza nouvelle collection. Oyo ya hiver oyo bato est ce que bato bazwa chaussette yango ya yango moi comme des garçons bana kini botala chaussette mpo oyo ya kala wana bapirate nango mpe bimi basala yango na Chine mais oyo sikoyo batie na boutique yango comme des garçons nouvelle collection na ngai nalakisa bino yango donc oyo ya sika te omoi te kilo mingi ngai nabetaka rayon nazoyebi biso mete fo ngai nabetaka batandi tosombi idéologie na ngai te ngai bilamba kala nalata yango te mo nde na boye nde nazonga na ndako ete okutana no na ebandeli ane naa na bilamba mosusu ya sika ngai ata ngai alingaka bilamba to hmm. Merci beaucoup na passage mm. na yo Fata Kimbala. Merci na bandeko tout bolandi biso. Bonne année 2026 tokota yango na kimia nyonso. Mm. Tobosana ba problème ba mm. rancune. Wana moto oblessaki job na téléphone na tombola présenter ba excuses na yo. Tokota 2026 sans problème. Ba créateurs de, de contenu, ba tiktokeurs, ba tiktokeuses, okosala ba vie sans finga Koffi, sans finga Fally, sans finga Ferre Gola, ni Héritier ni Fabregas. Okosala ba video na biso interesse batu sans finga bango, sans kota pe na ba vie privee ya mwasi na ye, bana na ye, sans o cretcher bango, o creer pe ba contenu no pe ya bien epesi yo pe respect na communaute. Totika kotelema na kofingaka batu, ba problème ya batu, makambo ya libala ya moninga oye na ngo wana, yo moko pe oza na ba problème na libala, ezo sunga communaute te. Makambo ya kofingana, oye na problème, benga ye na telephone bosolola lokola mibali, benga ye na telephone bosolola lokola basi, koya kofinga na ba plateforme bazo seka biso ba ndeko batalaka biso bayokaka lingala ezo sala soni po ti sikoyo tomoni ba senegalais pes bao fingana te. Meme na munoko na bango nanu tomoni te. Tokomona kaka ya ba congolaise et puis tango bozo ya ofinga bongo ozoloba ke okenda classe, ozoloba ke otanga koleka batu, ozoloba ke ovanda na poto, maturite wana comprehension wana tolongola yango na mitu na biso to pesa mboka na biso valeur. Toza na ba guerre batu bao kufa chaque jour na mboka na biso ba ba autorite bazo wela mabele koto Nanga koto Fatshi nani akozwa pouvoir nani akozala boye tozo perdre ba ndeko heure nyonso tozoyeba te nombre de personnes bato bakokufa ozomona eya makambo important tokosalaka ba analyse sur ça mais biso toza kaka na mabala akufi libala JB JB mwana akufaki mwana abotami babiloko eza ba banalité tosolola makambo eza très très important Creer concept na yo rien avoir ya kofinga batu biso tobandaka kofinga kala par la grace de Dieu na ba conseil ya batu ba reproche ya batu tokoma oyamba batu tosolola na biso tout tofingi mutu te toseki vie ya mutu te to analyse tozozwa mbongo kuna YouTube bino TikTok mpe efutaka nango bino te mais boza na bozo porter ba problème na ba rancune eza kaka conseil to changer merci merci Fata Kumbala merci Japon toujours tozolemba kaka mige nde nalembi ah ba japonais ebeteli lingi kitoko merci. Solo la vérité chante enfant, toute la foule suit son essor. La vérité en écho résonne, avec Miguel Niemba tout se donne. ON Multiservice, organisation Ngozulu, avec l'artiste peintre Gozen Matuidi. Pour vos services de décoration intérieure et bricolage, tous travaux de peinture, papier peint, enduit, parquet, carrelage, électricité, plomberie, montage de meubles de cuisine et plateaux télévisés, contactez Gozen Matuidi. Service designer, tableau de peinture, portrait, création des logotypes personnalisés, service sérigraphie et autres. Un seul contact. Les 07 58 58 10 72. Le travail professionnel dans le strict respect des règles de l'art. Avec l'artiste peintre Gozen Matuidi, le pro. Maison awa toza chez mama Nicole Malonga. Yaka oza na poto me boyebi te yaka ah, tokiti na metro chateau rouge bakayau bakayau awa Ah, ozomona oki mbondo. Oh la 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 la. Na Paris. Zela na oyeba asaka omoni nde aza boye asaka so obimi na libulu ya metro. Biso batani biso tolinga koloba mingi. Tanga. Awa toza. Awa nini? Awa toza. Awa. Yaka sikoyo na place tokoti. Aza mwana mboka mama Nicole Malonga. Vous êtes euh, devant Nicole Malonga awa toza c'est-à-dire awa toza na magasin awa toza oyo boyokaka partout na monde Nicole Malonga awa toza mama awa toza devant vous toza na Château Rouge sur la rue Christine numéro 3 awa naza na produit spécial ba produit oyo elongolaka ba tache tozolobela makambo ya batampo bamama babebi ebele bamama bazotambola kaka na bapoudre na bafond de teint Nicole Malonga awa toza awa na chateau rouge na ye mpona kolongola batampo ya bamama banduta ya bamama bamama oyo mpe baza na besoin ya kosala taille mpona kokitisa mabumu bamama oyo baza na besoin ya kosala baforme alingi azala na tolo monene alingi azala na nsima monene bahanche monene mipende monene mama nicole malonga awa toza nde kaka boyebi depuis 2007 nateka baproduit ya kogrossir bafesse sein mollet hanche oyo evimbisa awa ah! non non yozomona te oyo eloko moto eloko evandisaka mabala eza mpo na mibali ça grandit dimension olingi soki omoni ekoki osuki wana sino ekopasuka nakotela nakobongisa ezotraite telema vraiment nga mona aza victime na meki yango oyo bazobenga ye na Denis Lessi Denis Lessi yeyo azobongisa loposo baproduit toteka yango légalement na magasin ezosalama na laboratoire ya mondele awa na poto tozoteka yango légalement je pense que bomoni ndenge eza na barayon. Eza eloko moko ezosalama naturellement, ezali baproduit authentique, esalama naturellement sans aucun produit néfaste. Voilà. Toza toya te nango Nicole Malonga, akosa bino te, ye moto abanda makambo yango kala. Awa toza toya te nango Nicole Malonga.